Bandeko na nga, koyeba kolamba eza ngolu. Eza ya bandeko mingi babimaka lokoso na feti parce que bayebi kolamba te. Ah, yo ozokende feti kaka mpona kolia. Mobali akotuna yo, mama e, olambeli nga nini? O te papa, obosani ke tokende feti, tokende na biso kolia kuna. Échec. Hein? Yekola kolamba, ndeko. Oui, bandeko na ngai, koyeba kolamba, hein? Eza grâce, mais baapprendaka toujours. Otali makayabo ya Mama Bijou, otali oyo eza kaka mipandi. Bomoni nde Mama Bijou alambi yango, bomoni makayabu na nga nakolia yango na semoule. Babi koyeba kolamba eza grâce, hein? Mais soki oyebi na yo mpe te, okoki koapprendre. Donc balobi oya poto, babengisa yo, yo obengisa motu te, échec. Donc koyeba kolamba eza ngolu. Donc oya poto, babengisa yo, obima ingrat, échec. Oya poto, yo nano obengisa mpe motu te, échec. Bon appétit na biso nyonso. Balobi koyeba kolamba eza ngolu. Bye.